Centre culturel. Il y a une salsa, il y a Lokuta yaka na sincère vérité yaka na escalier. Félicitations papa Hervé Ferregola. Ozo continue ko prouver en suffisance ki oza mobali oya solo. Okote biso na nzengo ya Eshibe. Oyo yo Eshibe lingai. Correction devoir dicta bolingo na ngai. Sur les papiers meka opesi nga zero ye. Na banzaki le mo amu na kombo na yo e Patrick emeka e. Mawe koma par na place na kati ya bongo na ngai. Lokola nzala na libuma moto ampiaka. Jeja yeba na kipe po azala ki fisanse ya pate. Okoyeba ke la linga kyo soki okeku na esimbite. Nala muki na pongi okotribution na réalité. Ezali ndoto te masolo te réalité ya vinanga. Pasi ya bolingo neti zemi nani atolema kaloba memela yo. C'est-à-dire que Ferregola yeli biso banzembo oyo to yoka ngome to tilango kati. Et tant qu'on a biso rabino que Ferregola azala ba chef d'œuvre intemporel. Oyo akosala beaucoup des années akobimisa album te akozora banzimbo bandi ko métamorphoser yango sur scène bokomona kino Feraza puissant botiaka tembe bino moni entrée ya Ferregola lobe zalaki na 23h35 de Ferregola mataki sur scène na bato est na bato moche zalaki 0h35 da mataki sur scène bino moko bomoni manzembo Ferayi nango Eshibe wana za nzembo oyo ils ont un album à boîte noire. Écoutez, réalité, ils ont un album à qu'est-ce que j'avais dit. Oyokozora, biso mi bali ya maboko makasi. Ils ont biloko na code 16. C'est-à-dire que Ferregola mi biso na biloko ya kala. Oyoki guwana ndaye ko kote la siko na biloko ya sika. Non, tant que sabino que Ferregola aza incomparable, aza unique chanteur na Afrique na monde. Oyokino Soka matina podium, beaucoup sentir que c'est l'artiste qui est en train de chanter. C'est-à-dire que art, ils ont ça la place nango. Ils ont matalanati. On a vécu hier festival te meto vivre concert VIP. Pour un festival chimisa festival te concert VIP. Tala qualité nzembo faire matina on a podium. Tala il a télé simple mais mungongo ebimaki. Avant même Ferregola mata. Ba masto bazo accompagner Ferre, ba chanteur ou baza pembeni ya Ferre, ba ya Ilus, ba Shawal, ba Igor Lobasa, ba petit nanga Jenny Cléo, na petit nanga Fizé ya Gola, Mona Goma, ba petit ba Simi Lobby, au sentir que non avant première partie avant le Padraya, ba Yimbi Banzembo Ibele. C'est comme ça que groupe ezalaka. Leader avaya, bino faut démontrer ban talent na bino. Vous avez makasi na répétition te mais tout le monde a bien na concert bongo. En tout cas félicitations à Ferregola pour na orchestration na yi, pour na contenu musical na yi ba pesa biso na ba concert. C'est comme ça que nous t'aimons beaucoup. Mais au sali biso ma baby biso mbali ampiaka. O yeli biso papa Hervé, ba sala ka bana no boiti. O bosana biso bana na yo, o yeli biso makamba biso mbali ya maboko makasi. C'est-à-dire l'axe que tous ampiaka te mais tous ande maboko makasi. C'est-à-dire que toujours boire bon sabasi tina désert et que yeba na kitam bala mboko makasi. Ah papa Hervé, code 16 oyo. Eza makambo ebele. Et c'est une dimension d'intelligence.
ya discernement eza likolo mpona décortiquer code 16. Raison pour laquelle abengi album wana code 16 abengi par hasard te, parce qu'il y a des choses qui vont être là. Ok, po yeba ngo il faut za plus na mayele marka uza kosa biso tabiki code 16 ndenge batravaille na album moko boye te. Tala no flash faire bimiseli biso mibali ya maboko makasi. Papa Kabaka, Papa Hervé Feregola, biso bagolwa mibali ya mpiaka oyo ya maboko makasi oyo tokabelaka basi te. Tosali yo nini mpo oyela biso nzembo ya makasi boye? Eza leson oyo olingo te ya biso mpo biso tomonaki soki ozokabela mwasi eza ozobwaka mbongo na yo, parce que toyebi ke basi ya mikolo baza basi ya lokuta, basi oyo baza na infidélité trop. Soki ozokabela ye ozobebisa mbongo na yo, akoreconnaitre yo te ntango kozala mpiaka. Alors tozwa badesizio kino tokokabela basi wana te. Sikoyo yo koyembela biso susu nzembo wana kino biso mibali tokabaka toko mwasi ya biso mibali ya mpiaka totika basi bazala sali te, il faut tobongisa bango. Mwasi ya mobali ya mpiaka meme na désert akoyebana. Sikoyo Papa Hervé tosala ndenge nini yebisa na biso message wana oyi nango mpona kodétruire biso to mpona koconstruire biso to mpona kochange biso makanisi. Mpo nga nakanisi ki nzembo wana nde oyembi boye papa olukeli biso ngambo tokopema lisu te mpo biso nano basi oyo toza na bango mpo topesa bango mbongo eza difficile. Mais sikoyo oye kodenonse biso boye tosali yo nini na moi makasi papa? Mpe na heure nini na 0h du matin nde oye kodenonse biso oro ngonga wana na basi na biso maboko ya mpiaka wana tozalaki scotché na TikTok tolandi yo tolamuki na ntongo boye ekomi makelele likolo na biso. Tolamuki dimanche na ntongo boye mpo toki na église madame ya boyi ono nga fona apesaka mbongo nazomituna naza na eloko te mama, naza na eloko te, tala porte-monnaie nanga eloko eza te rien, naza na mbongo nakotravaille te semaine mobimba nazonga maboko pamba. Papa Hervé olukeli biso makambo tozalaki kimia toyebaki ndenge tozomaîtrise basi na biso wana. Yo sikoyo opesi bango pouvoir bakontrolaka biso mpo ntongo ya biso mibali ya mpiaka tokabaka mwasi akozala salite te yo oza na mbongo. Papa Hervé tosali yo nini biso bagolwa maboko makasi? Tosali yo nini?